Bonjour Balandini, sur Balandara, sur la chaîne d'Abisso. Na pisi mino mote bisika bozaye na mabota na bino. Na liko souwete mes condoléances bande konyo sur ba outi ko perdre ba être cher na ba famille na bango. Le lenge moko na ngai moko. Donc te ko sala makama awa donc ce n'est pas facile bande ko na ngai sur doté mina moko ya lelo. Po to lingi mboka na biso RDC ya ngo doté le makala moko le pona ko ba ngi nyoso. So ki te bande ko na ngai merci to vana to ba soute mais tellement que ezali mboka na biso atokoza na susi mboka wana il faut te lemaka to somo na kutubana na biso oyo babota mina poto bande ko bato sepela lio pa bano baebi kongote bano baebi FDC bano baebi zaigite mi bato sepela lio pa moko biso moko oyo to uta na mboka wana o motolo na biso ikundama na mboka wana combien de plaisir fois to kozana nsi mboka na biso mina nkona leto ba ke to zana singote to zana mawa Nazo la na la kati ya bagezo susu nazo mwana ba distraso ba kongomani ba zanango bandeko. Nazo mi pose ba question nazo ba eske peple kongole azana mondi nini. Bia zana mondi oyo ba tubazana kati ya mukilio te bia zana mondi moko oye. Mondi oye ba nite na mukili. Bandeko nangai peple kongole bandeko na biso diaspora. Na evite sumo zo mwana kana miso mwana zo mwane nazo ye ba te. Neto zola babona mitso bandiko na biso bazo kufa. Bandiko na biso bazo kufa na goma bandiko na ngai. Na este na mboka na biso bandiko bazo kufa. Mina zote na kate kishasa. Ndike lo bandiko na biso babona biso misisye. Na kate kisete bazo na bazo bazo bina bazo bina ndombolo. Ba misisye bazo bina ndombolo. Ba politisye bazo bina ndombolo. Peple le même chose. Discussion la discussion. Lelo na mitso odo sa la discussion ya nini ya léopard. Peple congolais. Bon, moi, je suis un peu plus bête. Je suis un peu plus bête. Je suis un peu plus chaque fois que je suis un peu plus bête, je suis un discussion quelque part. Si je suis un musicien, je suis un peu plus bête. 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 Je suis un peu congolais. Il est temps. Ba diaspora ita mboka na biso. To somo na bane suni bato sepela. Na mboka o ba yebite, na mboka o ba bota mite. Me teke yebi ke mama na yebapa ne baza ba kongole. Eza ya makila, ba na biso bazene sengo. Ya komona ke, lyo pare kwa kuganye. Me bande konangai. Siko bana na biso o yu ba yebi mboka ke. Baza ka mimi na mwa, susi wana baso yeba neke o yu lyo pare zalinga, eza ba kongole. Me mboka baza ba belge ya makila. Parce que ma belle, j'ai goûté à naissance et ma kilate, ma déroule, m'sangaï. Mais pas tout, c'est pela, lio pas, pourquoi ma dégonangaï? Pour retirer, pour retirer ta leçon. Pour te exaler, loco ya ma kila. Mouta, on change, on a quatre bannes, monsieur, salité. Même ça, ma naso, a botamine, ami, kila poto. Mandeko, et loco, on change, quatre bannes, abiso, exalité. Basa toujours ma congolais. Basa toujours ma congolaise. Mandeko nanga. Botala, ma kamiso, le kalamboka. Botala makamiso ni kana mboka batu bazo kufa. Mboka nini? Oyo batu batelemi bazo osala marche na bango. Bazo reklame, bazo reklame ba droit na bango. Batelemi bazala minduki te. Maboko na makolo. Kaka parole bazo bimisa. Babete bango masasi. En plein air bandeko. Tout ça bafrikain. Bola sangana ni mboka nini en Afrique. Batu bazo marche. Batu batelemi. Bazo réclamer ba droit na bango ba ke bita ba masasi na journée masasi na journée peuple azo kufa na journée ile ko selinga pasi makasi basonde bazo bita masasi sans pitié sans pitié mama moi si akiko lala pe mobali na kufi na plein journée peuple congolais et tout ça bina ta pasité. Nga na vandi, nazo lela la mute, mesali nga ipasi. Nazo mwona bandeko, nasoba soso babom, de bazo kufa. Mama zaga biloko na mutu, akwe ya kufi. Loboko nyoso. E panzani. Muta zo kufa ka aboye. Oya sele loko mokote. Oya lembo ka kongote. Oya mwoni pasi desane. A mwone senga mboka te. Bandeko nangaye. Toko mwana vizyo mwoko bandeko. Peuple congolais, excusez-moi. Tout comme la vision. Et ça, ma kamamboka na biso.
tellement que naza biete menabi kaina kolobakaka bandeko batubazo kufa boye peuple congolais la distraction ba musicien la distraction ba politicien soi-disant ba politicien muta kolobaza te silence bandeko baso kima baso ba bisika kolala te peuple congolais na distraction ba diaspora silence. Ma politicien soi-disant silence. Ma théâtre qui a ma distraction dans ma réseaux sociaux. Ma musicien la même chose. Mon tawoye ma te ou ezo leka la mboka na biso vraiment. Mon tawo zana souci ma kama mboka ezo leka. Mon tawo zana souci na mwa zate. Na kwa mime na kama minele bo ezo leka la mboka na biso. Ma to nye so ma tiye ka afi ou ma fixe. Misu na maro kaka. Lyo pa bande konangayi. C'est grave. Excusez-moi, il y a une zone en direct dans la mission. S'il te plaît. Oui, mais qui est Bandeko? Ça fait très mal. Oh, on a son monde et son salaire passe. Mboka mboka comme il a une sécurité. Na kate ki chasse Bandeko, si on bana na biso, on va tous se pèler na libanda. Oui, on va tous se pèler na Léopard. Léon, ce qui m'a dit, c'est oui. Si on bana na biso, on va vivre na bango et nini. Tokomi mabani na biso na lolenge mboka wana ezaleli na mokona lelo. Mboka oyo eza na sekirite. Yo moko utu mama yo papa botemi na mboka wana. Oso kende kuna oso na kobanga. Oso banga kobima. Oso banga kotambula. Bandeko. Mboko bana na biso oba ibi mboka wana te. Oba zo sepela lelo liopa. Bana waba kusala lofi nini bandeko nangayi. Soki yo nangayi to otiga atansyo tina makamezo le kalamboka. Bandeko bano bazo kufa. Ba mama bazo kufa, ba tatu bazo kufa baza ya biso bandeko na biso. Po eza na kata famina yote. Se pusela lo bike mwa jima funa, o ezo le kanakata Kongo. Bandeko na ngayi. Ba fia bandeko na biso mdeza na danje. Peble Kongole. Ba fia bandeko na biso eza na danje. Mboka na biso suki biso mba Kongo mani totele mite bandeko na ngayi. Elo kwe koshanye zate. Elo senga yo mama yo papo zana kata diaspora. Si tu biso doza na kata diaspora bandeko na ngayi. Mboka na ba toure yango bandeko. Mboka wana ba toure yango na miti national. Mboka na biso ba toure yango na ba miti national. Donc mboka wana ekobonga kale lote soki yo telemite bandeko. Est-ce que vous comprenez ma kamnazo loba? Ba kotika mboka na biso kimia te soki yo nanga do telemite bandeko na ngai. Ba inosa bazo kufa. Oh, bah, ça l'est le comme mon côté dans mon kili. Bah, mimi le sou mon côté, bah, peuple congolais, bah, faka kaboye. Bah, bon, mais son quoi, bah, peuple congolais, c'est la distraction. Bandeko. Oh, nini, na zomona. Mboka na biso, ça n'a pas si peuple congolais. Mboka, ça n'a sécurité. Bah, lèvement et paille, peuple congolais. Mon nom, mon bati, mboka na biso, misu. Pour aller bien le connaître les gens à quatre ans mais la mise au Congo. Ma politicien soit ma politicien la bino ma kangi mino qu'on a bango silence. Ceux qui présentent la bino escamouche oyo hein. Tous ceux qui ont été aso consolaté. Alors ma qui moins de licence c'est à monter licence c'est à mon gros carabou moi na tout na rotine ça regardez na quatre ans parler peuple congolais est-ce que muta bongo vraiment beaucoup tient na mutu na mboka vraiment. Bandeko na ngai. Mutu asimba lisasite. Yo wana pema koko dirije biso mboka peuple congolais. Tout la lolenge do komi lelo. Tout la mboka ndinga zo kene peuple congolais. Bandeko na ngai bandeko diaspora. Boso ye bate ni nezo le kanaka tsa mboka na biso. Boso ye bate. Il y a des choses qui se passent bandeko na ngai. Mutu bandeko baso kufa. Ota ba innocent ni bazo kufa. Est-ce que moka nini batu bazo marché? O bazo réclamer ba droit na bango. Ba ki bita mama c'est kaka boyé. Bou pourtant dans les vies boyé. Les congolais. Yo mama yo papa so landa, o so mona. Ni batu bazo kufa. Bou kangi ba misu na bino ba diaspora kaka ba discussion. Entel la sali bo entel la zone si boyé. Bo si makambo ezan na sacité. O ya mutu mususu ale bino bako mikolobela yango. Mais o ya minene zo leka na mboka na biso mutu nyonso silence. Bandeko na ngai.
tout ça na danger. Bozo mona ka la milice oyo lieu pas réseau beta. Bozo mona ka to la lika to la mki boye kuna gome koyi. Oui, ça sera comme ça. Bozo mona ka nika ba discussion ka ezali ka ya lieu pas. Oui. Tout ça c'est pour baza bana na biso. Baza bana na biso ya diaspora. Baza bana oyo babota mi na porte bandeko. Baza bana babota mi na kishasa de mbazo meta bale oyo mutako sabino te. Ti kuna ba mi conduire ba soit disant ba politicien à cravate oyo. Basa se ya cravate bandeko na bazo sepela. Baza bana na biso ba diaspora. Biso ni tout ça fier na bana wana. Pour babota mi awa. Bazo éducation à porte baza ya kuna te. Po kuna match foot ese beba na Congo foot ese beba kuna foot ezate bato bazola la nzala bazala kuna stade te bazala bisika kuta entraînement te bande konanga oui to sa fier na bana na biso siko avenir a bana na biso esa nini soki mboka esa na kimia te bande ko esa la yo moko sana kata diaspora sana kimia te mama papa sana kimia te soko kuna bazo kufa yo kende kuna te. Ozo kita mboka oyo tonina bakulu no kita te. Bakulu na bazo kata na bomba boko. Oyo kita te ba bete basaso kita te. Bandeko na nga. Il est temps bandeko, il est temps. Ba diaspora bo bimana ba discussion. Tout ça la bomoko bandeko na oyo le kala mboka eza mboka na biso. Des années bolo bakaka to bakaka to fonde kaka bisika moko. Naba oyo bakumi saka Félix. Na diaspora ba se belé, mais to moni ba wa da 5 ans ya Félix to moni place ba kitelité hein. Ba on se bakumi saki Félix ba ndeko nanga. 5 ans oyo eleki ya Félix to moni bisika ba to bakumi saki Félix ba kitelité. Ba fandi ka na diaspora, est-ce que bon mona mboka wana za malamu na modèle aboy? Ba ndeko. Ba bombe so beta. Babombe so kweya na goma. Batu baso kufa na este. Tangu yu sana distraction so bina ndombolo. Neki fuka na psa loba. Yemaka ya ki bandeko baso kufa. Mama sase so beta ma. Babombe so kweya na este. Mboka na biso Congo. Ndeko la matangu yu so kufa ba distraction ya ba teyatre. Ya ba polemiki wensa na sasa tamu kete. Na makambo ezo concerne yote yebaka yango ke na babombe zo kweya bandeko bazo kufa masasi zo beta gere sana este tamu yozo kufila makambo ya ma musicien ya ba concert ya ko beta concert na poto ezana ngo probleme ite ezana ngo probleme ite me yebaka yango ajina yozo kende. Nous sommes en 2023, nous sommes en 2024. Tout ça change. Attends, ça n'est pas un peu comme ça. Mais il n'y a pas un peu comme ça. Il y a un peu oso kubi. Na kati, oso kubi. Bande konanga. Tout ça, on a vite vie ça mon corps. Lobby, et quoi attraper yo. Na où est-ce les cas. Bande ko. Et comme il y a quoi le film, tout le monde a la télévision. Mais tu vas au quoi, il y a un bon, il y a un bon, il y a un bon. Tu vas au quoi, il y a un bon, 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 il y a un bon. Mais tout le monde a un bon normal. Na quoi ils sont les kalamboka? Mboka, c'est une sécurité. Mais tu vas au koufa, c'est go koufa, c'est go koufa. Peuple congolais la distraction bande konangai kaka ndenge na solo baboye ko lyopare so beta boye baki bamboke zo kende na se ya lyopare o makambi ko sala mape ya minene peuple congolais bande konanga tous atana ndala o so ta ata souci a mukie ko boza nango tous atana souci a te ya mukie bande konanga bazo kufa. Soki ko ikati bande konanga yo okoye ba douleur o ba ndeko basomona e komi muto so alo bini makama mboka a komi ne sécurité muto so azo réclamer ba o ezali ba droit na biso a komi ne sécurité ba ndeko na ngai ti na kati ya diaspora bo komi ko menacer ba tout hein bo ba ko menacer ndeko na biso Sandra oyo azo lobby la ba vérité ba réalité o ezo le kana mboka.
Mouba nako menase yi awa na katia diaspora. Mouba sou to lobi ke, toko ma rendre à César ce qui est à César. Touba nako menase sko ba ndeko Felisi oyo basa na katia diaspora. Ba oyo to yebi banda kona bango. Peuple congolais. Et comme sko li ba combattant, hein? Na ba to ya ba kolabo, na ba to ya chilombo, ba ndeko nangai. Mais kosa la danger. Où est la liberté de ces... Où est la liberté il y a qu'on s'exprime. Tous en a droit de s'exprimer. Tous en a droit de parole. Na on se sont les kalamboka. Mboka comme il est là. Désert mouboye. Comment ça s'est fait bah, tu vas venir dans Mboka na bango. Na ba oui se sont les kabatouba le balisou souté. Na onu se sole kabatuba lo bali susute, toko mi na mboka nini. Toko mi wapi bandeko na ngayi. Alo yaya. Oui, ça va, yaya na zandi, kaki na emisyon. Na zole ka, na osa le emisyon. Oui, est-ce que vous leka, te vous leka, yaya, pas de problème. Na zandi, na osa la. Oui, pa. Oui, ça va. À tout à l'heure. Merci à tout à l'heure. Mande koboli misangai. Mande koza facilité. Où est-ce que les kanambo kanabiso na mokola lelo? Ezak, eloko ko sakana ngote. Toza na danger bande ko nangai. Pona ne komi na kata kishete, pona na kata kishete baso bina na baona ndombolo. Mais bande ko kuna na ese baso kufa. Oui, mais na mona peuple o ta zanga mawa. Nana mona te nina ba pasteur. Nina ba pasteur pour le bilan makamu sur le kanambo kate. Mino nyoso. Mino kikangami. Bozo barre peuple ba réalité ba vérité ou son leka. Peuple so ye ba yango te. Mais misé la mama sangu mana mo koke nisa kate l'église. Mais si vous avez dit que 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 vous avez Congo. Moka ni bomona fo baba mimanga batu na ba na ba na ba moto muta kufi baso mimena ba moto botele bele ya ba mwaho bazo leka na kati ya Kongo na ba moto baso mimena ba sekei na ba moto peuple congolais te ata kutu bande ko na ngai discussion za ko mais un moment vo ba ke non ça suffit un moment vo ma fo ko te vo ma ke o fo ma ko te ba o tu ba stop na ba vi mususu maka musu to mona. Na ba vie abande ko na biso. Foko tie stop. Et lokona le clicka ane ngo signale pe pe congolais. Ba de ko na ngai. Na ibi ke biso so le kana mokili. Me na lingi un jour ba na biso. Ba souffrir te de biso to souffrir. Na lingi te bana na biso. Ba mona pasi oyo biso lo moni te na kata mboka wana. Ba za na cascade de biso do sali. Pona ko longwa kuna pona okoma na bamboka oyo to lingite bana so enjuba zanga babele yo nde ko sola nanga na kata diaspora ba ndeko na bima na discussion bima na discussion na moma auto sana danger peuple congolais asana danger momo ni temo e tanga no wa bandeko mote za ki wana bote vandi wana ezo zela bato ba kota bato za mona ko lokola black hein. Donc, il ne veut pas attendre Noah. Bato est vendu wana. Bato est en kata mai. Na oseya, bato est vendu. Et son père, la boya rokota, boya rokota, boya rokota. Boite, il n'y a qu'un ami, bato, on a encore la distraction. Mais il y a un bati qui est comme il est trop tard. Peuple congolais, il n'y a pas de trop tard. Oh, il y a vraiment une prédication dans un pays qui n'a pas de bati. Surtout à diaspora. Il y a un peu trop tard.
bande ka diaspora et ça la sont trop tard té bande ko ba kufi le lo na mboka wana et ça qui joue na bangote et ça qui joue na bangote écoute qui est carabo dans les villes nantela akuta maki na liwa peuple congolais ya yopendeko asana kata kishasa ya yopendeko asana kata mabela Congo. Tango zo so babininga ye papi yo bosala bande ko na kata mboka wana bande ko bazolela ba mekita ki yangote bande ko bazolela ezaki suena bangote yo bosola nangande ko nangai osana kata diaspora ndeko asana kata kishasa. Où est-ce que la masanga? Où est-ce que la langue kuna? Où est-ce que la distraction? Il est temps. Il est temps avant de kolangai. Milio ma batisou kindi. Ma maman a bisou koufa. Ba innocent ti bazou koufa. Et bon yo, ozolanda. Ozolanda ba video, ozomona ba video. Ozomona ba kilande rezo tanga. Oso mwana mama avani bemaya mbaye na zole la. Eso le bile lo kumogote. Toko tu na la lobby. Merci beaucoup na balani nyesu wala ningay. Ça me fait mal au cœur. Ça me fait très mal. Na zoba na makasi. Pona koyoko sipo utete o ezole kana este. Peuple congolais. Ezambo kana biso wa to se pela na bana biso na kata diaspora me bana biso bazana bisika ofa na te bana biso bazana bisika sécurité te bana biso ba kutuna biso mama wa osala nini papa osala ki nini ta uzako mona makamwezo le kana kata mboka na biso ça fait très mal ça fait très mal. Merci beaucoup na ba oyo nyoso bozo tira attention ba mama obozolo ba makama mboka. Merci beaucoup na batata nyoso. Merci beaucoup na jibajen nyoso. O bozali réveillé. O bo réveillé ba mémoire na bino. O bozo tira attention na oezo le kanaka ta mboka na biso. To continuer. To lembate. Makila egangaka. Makila ya bato bazo kufa egangaka. Lelo te lobite. Makila wane koganga. Ba maman bazo lela mibaye na bango. Ba, un jour, ma kileke ganga. Ba deko ba telemi pou ba reklame ba dwa na bango. Oyo bino ba soda bo sobo ba soda anzala. Ba soda ba opisa bango ba $100. Ba soda ba zo ba $50. Un jour, vous allez payer. So ki yo fouti ango te ba ke nabara na yo ou fouti ango. Génération ba génération. Pou ba toile ba mérite ango te. Bande ko na suki a parce que ils ont ça la passe na côté ba ils ont ça passe na côté ba na zo se poser ba question jusqu'à quand au peuple congolais ko tika ko bina ndombolo jusqu'à quand ba musicien bazana ba distraction jusqu'à quand ba pasteur bazana distraction bazo ko tira attention ba kamiso le kanambo kate bazo veugler peuple congolais za veugler. Kambute, bon mena lui masanga, bon lango anabino, bon mesate. Lelo la ina kuiti, tamo wala munga kuiti aussi la yo. Mais tamo kuiti aussi la yo. Et vous avez trop tard pour la yo. Merci beaucoup, Nabino Nyoso. Ciao.